notre Dieu, les dieux de tous les esprits. Nous sommes là pour toi, notre Père. Nous voulons écouter la parole. Sanctifie-nous par ta parole, car ta parole est la vérité. Que tout soit pour ta sainte gloire. Dans le nom de Jésus, nous avons prié et nous disons Amen. Genèse 31, le verset 42 et Daniel chapitre 6. Genèse 31, 42. Si je n'eusse pas eu pour moi le Dieu de mon père, le Dieu d'Abraham, celui que craint Israël, tu m'aurais maintenant renvoyé à vide. Dieu a vu ma souffrance et le travail de mes mains, et hier, il a prononcé son jugement. Daniel, chapitre 6, Daniel, chapitre 6. Darius trouva bon d'établir sur le royaume sa vingt satrapes, qui devaient être dans tous les royaumes. Il mit à leur tête trois chefs, au nombre desquels était Daniel, afin que ses satrapes leur rendissent compte et que le roi ne souffre aucun dommage. Daniel surpassait les chefs et les satrapes parce qu'il y avait en lui un esprit supérieur. Et le roi pensait à l'établir sur tous les royaumes. Alors le chef cherchait une occasion d'accuser Daniel à ce qui concernait les affaires du royaume. Mais il ne put trouver aucune occasion, ni aucune chose à répondre, parce qu'il était fidèle et qu'on apercevait chez lui ni faute, ni rien de mauvais. Et ces hommes disent, nous ne trouverons aucune occasion contre ce Daniel, à moins que nous n'en trouvions une dans la loi de son père. Puis ces choses et ces satrapes se rendirent tumultueusement auprès du roi et lui parèrent ainsi. Vis éternellement. Le verset 11. Alors ces hommes entrèrent tumultueusement et ils trouvèrent Daniel qui priait et qui invoquait son Dieu. Puis ils se présentèrent devant le roi et lui dit au sujet de la défense royale, « N'a-t-il pas écrit une défense portant que quiconque dans l'espace de 30 jours adresserait des prières à quelque Dieu ou à quelque homme, excepté à toi, ô roi, serait jeté dans les fosses aux lions ?» Le roi répondit, « La chose est certaine, selon la loi des Médès et des Perses qui est immuable. » Le verset 20. Et en s'approchant de la fosse, il appela Daniel d'une voix triste. Le roi prit la parole et dit à Daniel, « Daniel, serviteur de Dieu vivant, ton Dieu que tu sers avec persévérance, a-t-il pu te délivrer des lions ?» Et Daniel dit au roi, « Roi, vis éternellement, mon Dieu a envoyé son ange et fermer la gueule de lion qui ne m'ont fait aucun mal, parce que j'ai été trouvé innocent devant lui et devant toi, non plus au roi. Je n'ai rien fait de mauvais. » Alors le roi fit très joyeux et il ordonna qu'on fît sortir Daniel de la fosse. Daniel fit retirer de la fosse et on ne trouva sur lui aucune blessure parce qu'il avait eu confiance en son Dieu. Et le roi ordonna que ces hommes qui avaient accusé Daniel fussent amenés et jetés dans la fosse aux lions et leurs enfants et leurs femmes. Et avant qu'ils fussent parvenus au fond de la fosse, les lions les saisirent et brisèrent leurs os. Parole de l'Éternel. Nazobakiza, parole de l'Éternel. Nazobakiza, parole de l'Éternel. Est-ce qu'on bête à la parole de l'Éternel? Maboko, Nzamba Pambolayo. Ozoki na oyako vanda nzamba pambola yo nalobi nzamba sa elobola.
Tika poso tito okoma na suka nzamba ami monisa na bomoyi na yo. Tolobina nzambe merci pour sali biso su ngolu ya komona na na sanda oyo ya vri noku mwezonge pa na ye pour za mettre ya circonstances pe ya temps to pamboli ye po alinga ki biso to zalawa ma pamboli na biso zo kene na bureau pastoral pona confiance ba pesi biso ma pamboli pe ezala likolo na yo po yao. Nazo ebisa mutu moko obi mandengo ya kite. Ah, na ebite so yo kinga na bioko bi mandengo ya kite. Parce que oto yo koluka wa zanza. Bien aimé, temi na biso eza, si Dieu n'était pas de mon côté, si Dieu n'était pas de mon côté. So ki nzamba za la na ngambu na ngate, ayo za ba déclaration ya Jacob. Tango ni Jacob azoloba, Jacob oyo ba ba betela ki biso deja li solo, azala ki mwana ya moko ya mwana Isaac. Tango bazui problème bango nande kona ye Ezau kowe la bénédiction mama na bango jija ki bon akende musika po ke kanda ya Ezau ezala apaisé et tango akenda ki kuna musika na Shara et pa oncle na ye laba akoma ki kuna laba découvre ki ke Jacob baza makasi alobi non oko sela nga musala pa bate olingi na futo combien bien aimé dans le Seigneur. Jacob nda fixa prix à dot yemoko. Alobi na osaye lo pendant 7 ans soki na sisi o pesa nga mwana no Rachel. Bayokani c'était conclu comme ça. Jacob a sali 7 ans et puis na suka bokilo na ye wana ya mutema mabe alobi na ye apesi ye mwasi o babengi Lea e bongo na tongo nde Jacob a ki ko remarquer que non oyo na zaki ne butu mobimba ezala ki Rachel te mon amour ezala ki Lea. Et puis au lieu lemba à l'imbité à qu'est-ce que ça bokilo na ye j'aime toujours Rachel na salanine et bon bokilo na ebisiye travaille encore 7 ans pour na Rachel ya mona pe Jacob andimaki ko travailler 7 ans en tout cas mi bali abou bazara mingité et soko betele maboko ata kufa hein o beteli maboko ah mi bali aboyé Nzamba mitipie ba nombre na bango na mokili parce que za ba mibali musu pe afanda na mwana na batu bazobota pe ban apesa dotité mais Jacob yemoko connaissait un peu la valeur de la femme alobi na ko travailler pendant 7 ans tant ba pimelier moi c'est abaki 7 ans donc les 14 ans de travail Jacob a sala ki ango kaka po na Rachel et puis Jacob a ça 6 ans Jacob comme na 20e année Jacob a ki ko remarquer que a sali musala pendant 20 ans mais au lieu que ndeliboso a osonga ka sima. Pourquoi? Parce que son bokilo azo diminuer salaire na ye na 20 ans a diminuer salaire na ye 10 ans bado 10 fois donc a sali au lieu que ndeliboso azongi sima au lieu que ndeliboso azonga ka sima. Bien aimé tant on attend a yuso na lo baka en tout cas molimo na la baza nango eza molibo eza na Congo parce que bato ba progresser ka difficilement tika ndamba sunga o progresser. Jacob azalaki na mwana moko aozwa sale bana bazo mata me yazo zonga sima ba responsabilité zo koma ebele yazo zonga ka sima kanisa ka abotaki na 4 femmes boyebi aboti na Rachel aboti na Lea aboti na ba deux servantes na bango ba bandeki ko bota mana na komi na competition oyo soko aboti o pelingi pe abota bana bazo koma ebele azo travailler mais o lia kende liboso il y a un esprit ezo zongiseka ka sima nazo bonde la pona yo yoko sala pioko kende liboso parce que bible nange lobi nzamba lobi to kende de gloire en gloire de progrès en progrès 20 ans awosonga kaka sima awo kende liboso te parce que là-bas a telemi wan bambule leka baba tseki ba senyambo n'habitez-vous dans une devise à la présidente Tshisekedi n'aurait pas souhaité mais Baba Tsai Bango Mbo l'église n'est-ce que n'azaba tu bel et bazamba enseignant en tout cas 60% ya ba travailler bazakuna bazamba enseignant na monaki bango ko sepela Baba Tsai Bango Mbo mais lelo le même montant au lieu za landenge za laki ezongisim bazaki ko zo ba misu $200 na montant mo na franc congolais mais lelo même montant franc congolais
bakita na 140 basusu bakita na 130 olie bakede liboso azonga musima nazo bonde la pona yo molimo akozonga sima na bomoyi na yote yo kende liboso ozonga sima te parce que nzambe na biso aligito kene de progrès en progrès de gloire en gloire esokolo bananga amen na makase. Bien aimé, tant qu'on a réalisé avant ni makamboyo, dans une décision, à kende naye, parce que, azo travaillé, azo kende libosote, heureusement, azala ki nanza. Bien aimé, zanga nyo someko zanga nzambe, te. Azala ki nanza. Et puis nzamba, kote la ye, pebi bebi si bisoke, bien kazala ki musika ba parana ye, aki na mboka musu, azaki na bokilo moko ya mutema mabe lokola laba, mais Jacob a bima na mboka wana, un homme riche, na ba serviteur, na ba servant, na ba troupeau, na bana na ye, 10, oh nzamba pesa yokuna, et soko bete na nzamba Jacob maboko. Ah, nzamba Jacob, azana makasi bien aimé, ya kopambo la moto bisika nyonso. Alors tanga bandeki kozonga na mboka na ye, nde bokilo na ye wana, webi kazalaki na trois casquettes di boswa ya Jacob. Azalaki bokilo ya Jacob, azalaki patron Jacob, azalaki pe oncle Jacob. Donc en lui seul, il incarnait trois pouvoirs. A quoi qu'on bondit chez Jacob le col en oncle parce que ben oncle surtout y a bas comme on a bandu. Soit on a bitumba naé il faut y bas au sambelin. Mais son colo bananga amen amen. A quoi qu'on bondit ça y est le col en bokilo naé le col en oncle naé à lobby. A quoi peut qu'on bondit ça y est le col en bokilo parce que ça qui peut bokilo naé. Mwebi ke mutu mobali nyoso ana zoba na mibalu ya bien mibali noto normal bazala ka un peu faible devant ba bokilo to so bokilo zoba le musoso kwa kotala yete mais Jacob bokilo na ye mon papa ya basi na ye ndako bundisai non seulement za ki bokilo azo bundisai pa za ki patron parce que Jacob travaillait chez là-bas mais là-bas lingi Jacob akende liboso te kanisa ke ko sala ke pa mutu moko bongo mutu ngo alinga ko kende liboso te nazo bonde na nzambe akangula leta na biso na esprit là-bas parce que zo sala kuna ozo kende liboso te esokolo bananga amen heureusement to na nzambe. Et loka mutuya toana nzambe. Na bandelu erezema toana nzambe. Bien aimé dans le Seigneur, tant que Jacob isuko azoki manaye azongane parce que le temps était là nzambe ebisi Jacob isuko kende bokilo na ye landiye abundisa ye na ebita bandeli koya so ipa abundisa Jacob so pa boma Jacob nde ngo Jacob bandi ko se défendre liboso ne tala na vande pa na yo bambule bele na sali musala tala na nyokwa mina moyi na mbula na yiba eloko na yote na bungisa te we bandeli ko bunga we bandeki ko futi sanga na sala pe grevité malgo zo escroqué mbongo nanga na greva kate na escroqué kate na yiba kate oy bosala ki ke nzamba ona ka makamunyo nzamba likolo amoni pasi nanga akiti asali justice na ye azui biloko na yo nyoso azongisele kango esokolo bananga amen amen. Jacob tango azo loba liboso ya laba ke soki nazaka na nzambe te parce que Jacob ayebi ke c'était pas facile. Muto banayi kolinga ye akende liboso te ndenge na lobi azaki na trois pouvoir liboso ya Jacob wa banako bundisa Jacob. Jacob azaki musika ya ba parents na ye bien aimé. Jacob azaki devant na adversaire puissant mais nzamba longisi ye yango Jacob azo loba soki nazaka na nzambe te nazebi sa mutu moko nzambo to sambelaka azaka pa ya kolongisa yo na bato balekio makas na bato balekio na mbong na bato ba boto ma liboso na yo soki nzamba kote liyo okolonga esokolo bananga amen amen. Asaba soki nazaka na nzambe te po ayebi ki ete Jacob nani laba soki kanga na yo laba mobomanga mozongisanga na se mena pauvre mena matate mena zo eloko te ozaki na mutema mabe po nanga na pouvoir na yo ya mabe na kindoki na yo me rezma nazalaki na nzambe ya tata nanga Abraham esokolo bananga amen. Ya mwana soutemi na biswa lelo biyo na mepoto sambela. Soutemi na biswa lelo za kaka. Na lebiyo na linga.
awozo banda oyebi ndenge ko suka sunganga yebi sa voisin le musa okite lobana. Alléluia. Oyebi batu musuba bundisaka biso po bakoyeba ndenge ko suka ke Jacob aye na ye polima et pas ya laba alakisi musala na ya zo sala laba sepeli na musala zo sala mais laba mutema mabe lokola zala kindoki abandi ko piéger ye dès le début a komisa mola mobala batu polygame oza ki na mutu na yete tata na ye Isaac zala ka polygame te oyebi ke Isaac za pa mi bat mi bala ko féliciter a wumela ki na mwasi na ye Rachel pendant 20 ans ya pardon mwasi na ye Rebecca pendant 20 ans ya sérénité mais Isaac atika la kika na mwasi na ye aboya ki mwasi na ye te a changa ki mwasi mususu te yo kanzo kande nzambe a pambo la rabato bazaka na persévérant le moment fixé par Dieu i mwasi Isaac a zwa ki se a boti pe bala ma pa o tika nzamba visite yo mutosa na persévérance. Jacob a mona tata na yaza ki polygamite, Isaac a passa ba mama ya pa, er moko a zangimbo, er moko to akaboni na mwasi na ye, ba zui mwasi na ye, ba ke na ye, a kozi ya pa, me Isaac a kabona ki, ba ngona gra Rebecca te, a boya Rebecca te, ya mwana bien aimé dans le Seigneur, na zo bonde la pola mi balu azalia, nzamba pesa ope mutema o Isaac a zalaki na. Na ebite na bin nzamba pesa o mutema Isaac a zalaki na. Est-ce que vous avez dit amen, amen? Dans ce moment, à cause de là-bas, je suis venu à la maison de Jacob a comme polygame. Et ça, c'est ce que je suis venu à la maison. Avant de nani Jacob a bali na koko dribler ye a pesier moi sur mususu a pesier musala zo sala e bele bele a ebi Jacob baza musika a ebi ke mutoko kote la Jacob azate nzo kande Jacob ata physiquement azalaki ye moko mais spirituellement il était avec le Dieu de son père Isaac, le Dieu de son grand père Abraham. Bibe ebi sibiso a banda ko bundisa Jacob mais a souka na ndela parce que Nzambe a kota bitumba ya Jacob bangona là-bas oyebi ke Nzambe akei a dribler là-bas a botoli biloko nyoso ya là-bas zongisele yango Jacob oyo lava yiba pendant 20 ans Nzambe zongisele yango Jacob na tango muke en tout cas soki là-bas yebaka ke ekosuka mabe mais abundisa ki Jacob te ezokolo balanga amen amen. Est-ce que ça la mutu moko azo comprendre nga? Nyao na solo bana mutu abundisaka yo. Ayebi ndenge kosuka. Eso kolo bana nga amen. Ya ngwana na zo yo ke la mwa wa bato ba bundisaka yo po ba yebite ke ozana nzamba isalaela. Ah tika nzamba kota bitumba na yo. Tika nzamba peso victoire parce que bitumba na biso nzamba kota kakaka akota bitumba na yo. Bien aimé toto otanga tesa mibale bien aimé na sepela ki na histoire ya Daniel bazaki musika bakene ki na deportation a se retrouver kuna na Babylone mais nzamba sali ataza na Babylone a pamboli Daniel a komi na sentir a roi bien aimé na zebi samutu moko po nzamba pambola yo ezo dépendre na lié oyo zate ezo dépendre na commune oyo zate ezo dépendre na pays oyo zate e sukoza nzamba ko pambola yo Kanzamba pambolo sikoza nazolo banzambe la Israel la pambolo sikoza nazolo banzambe Israel a longi sa yo sikoza bien aimé dans le Seigneur dans la komi na sentir a roi boebi so ango malam bible bike na kacha royaume na tangu ba roi o musuba kufaki roi Darius a nommé 120 personnes lokola ba gouverneur bazo jeremboka et puis le corona bango a nommé 3 personnes o bazo diriger les 120 bazo gérer mboka mobimba et les 3 wana o a nomaki Daniel azalaki na ka atika nzamba sélectionné parmi bato nzamba ko sela bolamu na mbula lelo analobi parmi bato nzamba ko sela bolamu na mbula lelo yo pozala na ka nzamba sélectionné yo bien-aimé nzamba sélectionné Daniel azaki kuna azo sela nzambe na conscience na ye ayebi nzambe aosala ngo malamu
pe abani ko gagner confiance ya roi na lo lenge ne ko sal bible bi kazaki ne esprit supérieur ba moni ne ngazo sal ba to ba sepeni na ye roi pa sepeni na ye pe roi ba le ko sana posa amatisa sou daniel nde ba to ba yo ki zua bine meli kambazu e banda kala ese za la moto moko ki makambo na zoloba e banda kala banduko kazua balobi daniel oy soto tikie boy akomata lisusu nde balobi baluka moyen bake de kosele makam e pa roi tango bazo sala makambo na nyos eloko ba bosela ki ke daniel azala kana nzambe na lobi ba bosela ki daniel azala kana nzambe bien aimé ba tout ba sali o ba kwa iko sala bake ko lukaye na kota musala ba moni ya zaonet ayibakate a respecta kata ya musala ayaka avant makamunyo sotu azaki reprochable ba to ko kondane bazate tika nzambe asisite ba daniel na generation na biso ba to so bake na musala siko sala ka ba moni oza irreprochable we biso ko za na hopital ba moni oza irreprochable we bi mikolo toza na tantine na biso na moka ba hopitala le musubye mutu ko sala ka azaku makambo na zo mona na hôpital mikolo bwa to kota ki e comme ta 3 semaines ah na imparje bino na ba détail oui bino makambo na zo mona na hôpital na bi est-ce na ba hôpital bwa ya des chrétiens est-ce que parmi les médecins il y a des chrétiens parmi les infirmiers Jacob nan Daniel ba monye irreprochable ba luki moye ba kozoyete ba lebisko to kendende po asambela kami ba ke ko yibisa roi roi vi internellement roi to lingaka yo mi to lingyo signe ordonnance moko oye koloba ke da 30 jours mutu moko te asambela nzambe musus asambela mutu musus ba sambela kaka yo roi peut-être wa kanisi ke batu balingie nzoka nde batu bapusani liboso na yo balingio te na zo bonde na nzamba pesa yo discernement na lobi nzamba pesa ko discernement oyo nyo to lo bakalinga ka yo mutema na ye oyebi te wa sepeli na proposition ba signé ba beti caché mutu moko ta ko sambela mais Daniel bien-aimé aza mutu alinga nzambe webi mutu alinga nzambe mutu ayebi nzambe alinga na liboso ba problème te alela ka liboso ba problème te azonga ka sema liboso ba problème te po ayebi ke nzambe na nga azali Bien aimé Daniel a quelque sambela ndenge boyebi a quelque sambela a baksu ndenge ko sambela a sambela na tongo a sambela na midi a sambela na pokwa ba quelque surprendre ye ndenge zo sambela ba ebisi roi ezana mutu moko a tosite Daniel roi yo ki mawa pokwa bandai ko linga Daniel me ko sala ni oye ko mama ese ko mami mutu ko longola ngwa zate roi zo traîner po abiki sa Daniel ba ebisi roi ko mekate parce que loi est irrévocable. Et ndeng wana ba décider ba boka Daniel na libulu ya kosi. Webi batu wana soki ba yie ba kandenge ko suka me babanda kite eso koloba na nga amen. Okoloba na nga amen na maka. Webi batu ba budisaka yo ba ye ba kate ko zala kana nzambe ya kela likolo na se ana maîtrise Il y a ma camounioso et le remonte échappe à Nzambe Nabiso. Bien aimé dans le Seigneur, tango bakangi Daniel, babua ki ye, bamoba moni leti ke babua ki Daniel yemoko, nzoka katia Daniel, Nzambe Nabiso, azalaka, le lion de la tribu de Juda bien aimé, alanda Daniel na liboulou, yekosi na libota na Yuda, nkosi mokote, akwai kosimba Daniel, pote Daniel, azalaki na Nzambe, nazoe bisa. Mutu moko lokolo zana nzambe bibi lobi bako bundisa yo me bako longa yo ke ya wana bitumba ya vina biso to buo to banga kangote to lela kate to zonga kasimate parce que to zana nzambe oyo soko mekinga atelemi otie musapi na nipananga otie musapi na miso ya nzambe soko lingomo na ndenge nzamba tombo kaka banda obundisa nga Na bibi banda ko bundisanga. Esokolo bananga amen. Esokolo bananga amen na makasi.
Bien-aimé, bazoua Daniel, baboua qui est kuna, le lion de la tribu de Juda, le véritable lion, a quitté na Daniel et encore. Bien-aimé, ba petit lion, malgré Nzala na bango, bazo mona Daniel, moi et basimba Daniel, exacte, otika banguna o balanda kayo, balanda yo me bazoua yote, babounisa me ba longa yote, ba telemelo me ba simba yote, parce que le véritable Dieu a tabou la rane longa. Bien-aimé, dans le Seigneur, basisi, babandisi kuna, et comme na tongo, le roi comme abaneika konduka Daniel, ake, abengi. Daniel, est-ce que nous avons avec persévérance? Oui, puis que nous avons fait un défi. Nous avons tout la raton. Balobino avons sambela la raton. Nous avons la trois fois. À Salinin, Daniel a dit roi, vie éternellement. Nous avons fait talinga moninga la likama mabete. Anjinaye, bayoko biki sanga, nakatia bakosi, nazole bana mutu moko, bakosi na yo bako boma yote, ata babuwa kiyo nalibulo akosi, bako boma yote, oye boma kabatu mususo yko boma yote, narabi oye boma kabatu mususo yko boma yote, nabandele oye boma kabatu mususo yko boma yote, po yo zana nzamba solo. Bien aimé dans le Seigneur, roi lobi, Babi misaba komo Daniel. Siko nzamba pesi mitu. Kwa pesi mitu. Bozo abato bakote la ki Daniel renyo. Bozo abato ba monta ki li ka monta. Basala ki monta joa. Bozo abato ba ki ko funda Daniel. Bokanga bango. Na basi na bango. Na bana na bango. Na bandeko na bango. Bozo abango. Bobuwa ka bango na libulu ya lion. Bien aimé Bible bika atangu ba koti kuna. Ba lion ba récupérer bango, ba bomi bango, nazo tuna mutu moko, awozo bundisanga, oyebi nenge kosuka. Est-ce que mutu moko comprendre makamu nazo loba? Awozo bundisanga, oyebi nenge kosuka, o bato soki ba yeba kike, bangonde ba kokota na libulu, me ba bundisa Daniel te, bango ba kanisa ike Daniel aza n'importe quelle personne. O biso toza bato Yesu asomba na makila na ye. Toza bato Yesu masia petola. Toza bato Yesu masia kufela. Awozo bundisanga, oyebi nenge kosuka. Esokolo bananga amen. Esoko bete la nzambe na biso maboko makasi. Awozo bundisanga. Awozo bundisanga. Oyebi ndengo kosuka, awozo lokabana nanga, oyebi ndengo kosuka, awozo kanga bapwen nangozo lingotika te, oyebi ndengo kosuka, awo lingi ngana eshuwe, oyebi ndengo kosuka. Ese zana mutu mwaka zo komprende maka minazolo ba? Ese uko bete lanzame nabiso mabogo wa kisakata. Yo yebi ndengo kosuka, yo yebi ndengo kosuka. Ezana batumusus, soki balingi koti kate nzamba koboma bango. Ezana bato nzamba koboma ponga na leka. Awozo tele mananzela nanga, nzamba koki koboma yo ponga na leka. Ono de Jezi. Yo mutozo tele mananzela. Oyebi nengo kosuka. Bele mebi bebi si biso suli kama mwana mwabali musu. Oyo bino mwebi komo na ye madorche. Azala ki na ye simple satinaire. Azo telema na ye na port. Azo banga na ye nzambe. E bongo bibe ebi si biso. Aman. Ye mutazala ki mokonzi. Ye ne mwana ye kofuka mela. Yenda zala ki na mbongo alandika ka Daniel melo kwa bose la kike Daniel azamo yuda aza raso babundi sakate na zoebi sabato bazo bundi sayo bazo bose la ke yo zamo yuda. Bien aimé dans le Seigneur, amana monto ya montaki na suka suka rostine abiba tonga eloko po baboma na batie piège pona man wana pona madoche wana mani sokwa yena tongo amoni bato bazo construire yango azo tala bango azo kanisa nenga bako kotisa an madoche azo mona deja nenge bako boma madoche awozo sale langa mutambo oyebi nenge kosuka.
Et la Bible nous dit, le Dieu d'Israël, Nzambe ya Abraham, Nzambe Isaac, Nzambe Jacob, a kota likamwana bien-aimé, na place oyo, amani madosha kufa, Bible dit amani na libota na yeba kufi, bien-aimé dans le Seigneur, awozo bunisanga, oyebi nenge na kosuka, awozo tele melanga, oyebi nenge kosuka, awo bunisaka bana nanga, oyebi nenge na zosuka, awo wakelinga mbasu, oyebi nenge kosuka. Bien aimé dans le Seigneur, Amani, tout ce qu'il a fait, et ça le kola, nani, Amani, nani, là-bas, ça la kada, Jacob, a souka. Mais nenge mon repé, ba complice, ba tout ba sangana, ba pe Daniel basuka bango moko et puis bien aimé dans le Seigneur tomoni pe aman atonga ngopo na madoché madoché sali le côté ya monaka madoché le kola sentinelle ayebi o kata madoché te loko bomaka banguna na yo po bamonaka yo pieton ba yebi te ke malgo sa pieton za na nzambe po bamonaka peut-être célibataire ba yebi te ko za na nzambe po bamonaka yo ndongo monaka ba yebi te ko za na nzambe. Est-ce que ça la moto pour comprendre ngane na zoloba? Bien aimé dans le Seigneur, Nzamba kota likambango. Oyebo lokona lingaka Nzambe na biso akota kama kamu na biso. Atika Nzamba kota bitumba vina. Nazola banzamba kota bitumba vina yo. Bien aimé Nzamba kota ngo libulo babongisaki pona Daniel. Bango moko bakota ya mwana tozo bondela mabulu na bango emela bango moko ba piège na bango ekanga bango moko mitambu na bango ekanga bango moko minduki na bango baboma na bango onode je. Ngana kanisaka Amani tong bazo boma yena libota na azoba nani atinda kingana kinokuluka makambo epaya madoshi meme bato bakene ko akize Daniel baba ne ko loba bongo nani atinda kinga bien aimé. La Bible nous dit encore ezaki pe na mola mobali moka mande ko banga Nzambe banda jeunesse ne comme le Joseph Nzamba pesi bien aimé ba prophétie ba révélation a ko régner we bitango le bango pa na bango tata na ya ndimate mutu moko ta ndima meme bande ko na ye bandimate ke ya ko salango balobi batuneti biso to fuka melayo e ko bandandeni eloko boko loko babosani o Nzamba lobi e kokisa makaka parce que c'est un Dieu de tous les moyens o ya lobi azana makoki ya kokokisa bien aimé bateka Joseph poke o Joseph aloba e kokisa mate mais sika bakenda bien aimé mukolo moko ba luzoka bazonga baya bayeko kuta mutongo ya oyo oyo azo renye ezande Joseph bien aimé dans le Seigneur bazoye bate tango Joseph azo meka bango atie biloko na basaki na bango babandiko ba bango na bango bayebite ke Joseph azo yoka o esali biso ka bwe malédiction poto te kande ko na biso Joseph te yango ekome biso malédiction soki Joseph akoti bango bafukami awa bino bozola baboko fuka melanga te boyebi ndenge kosuka est-ce que boyebi ndenge kosuka est-ce que vous mettez la Nzambe na biso maboko oyazana makoki ya kosukisa banguna na biso ya kosukisa bato balingi maboma biso bato bandimaka biso te Nzamba kondimisa bango oyebi libota na Joseph bafuka mela Joseph sans que Joseph wala bala bango fuka Eso zomula makamu Nzamba salaka. Eso zomula makamu Nzamba salaka bien aimé. Eso ko bete na Nzambe na biso maboko te. Maboko akisakata mama. Biso tozana Nzambe abomor. Oya suki sakabanguna na biso. Oya ndimi sakabango bandima. Yango tika bango babundisa yo. Bazo bundisa yo po bayebi ndenge kosuka te. Soki bayebaka
bana misu me ba monate bana matoyi me bazo yokate soki ba yeba kandenge ko suka me ba bundisa kayote bazo bundisa yo bazo tselo bakal po ba yebi ndengo ko suka te yo zana nzambe na biso o ya zana nzamba ba defi o ya zani ya mane tumba o ya tele maka azo bana zo bana nzambe na biso o ya tele maka bien aimé soki muto a tele milio akokuta na na nza. Bien aimé dans le Seigneur, Joseph, Bakenda Penda ba fuka melaye. Bango to babara to gogo sala. O sala ngote. O nzamba lobi. Yo nan. O salati. Bien aimé dans le Seigneur. Evita on a balara sika. To zara ko futela sika moko. Na mona na nga baloka ba bayer. Ba toilette za rapé à libando mona bakangi to gamo mutala mwe kabo kangi toilette lolo ba kokota te sambina nga bana boke gasa mona e pala mama on sait pas se laver sambina nga awo zo bundisanga oyebi ndenge osuka avant mon tour, je vais recevoir à Colala. Il faut que je vais recevoir à Colala. Oui, mais Baba Yer, Bazala Makamboua. Yo no mula Baba Yer, t'as comme un locataire. Nana Fie, Nana Moko, Balisika, Bazo Foot et Nanda Moko. Bon, ce que moi, si as vu Zemi, Bazemi, ou à Simba, Pagua, Simba, Simba, Wana. Leki na ya mwasi ayeko ayaka na tongwa sadisi ya zongi tayo se mope leka mwasi pe alobi ala kendaka na vanda kaka un jour leki deuxième jour bayera bengi mobali yaka tan boko takia bozayi combien deux bon troisième ayeko ko salisa yepo tete ayaka kana tongwa zongi makama ulala wizati bino boya galde nazora bino po bozala galde eh yo ama kasi eh yo ama kasi vraiment bo mko mwa no ko bal katelenda malupangwa kena soko tikia kino ko futa amen amen esezala muto boka zo comprendre awozo budi mama basala nga makamu bate bien aimé na bala pesi ka ba maîtrise makambo ebele za yango te basala nga makambo ebele kala mingi te mama nzoka pe ya kilo ponga fami bate ka panzana bansala je crois passer mo bay na nga ebisinga moko na bango bengi e papa lezi na hôpital o goti na nga ta di de late awo zo bundisa nga oyebi ndenge ko suka oso oyebi ndenge ko suka. Bien aimé dans le Seigneur, nous avons dit si c'est pas baloukaka neuf, si c'est pas baloukaka neuf. Nous avons dit que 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 nous avons dit et son gobe tina ma bote atama. Ozo nyoko la bana batu poza professeur na bako. Ah, ozo bundi sanga. Oyebi ndenge ko suka. Lobi bana no ba koma pe biso be ba professeur ba. Changer bango kombo, kombo wala to ko découvrir bango. A partir à combo, tu as découvert, bah. Et son colo bananga, amen, amen. Et son colo bete dans Zambé, n'a vu son maboko. N'a ebisi, maman, mon église, n'a vu son azape, enseignante, n'a bibino de bozo sala, bozo nyoko la bana, n'a vu son bo senga bangombo, bozo deforme bango. Bo tangisa bango bien te. Me ye baka bato bino bozo deforme. Nde bako tangisa bana na bino. Biso peto kene ko deforme ya bino. Paske bino bo deforme biso.
Est-ce que ça n'a pas compris? Non, que nous consoukis à bien nommé. Moutoua zananzam. Aozo bundisaye. Oyebine kokosuka. Laba suka maboko pam. Laba échoua di boso à Jacob. Po Jacob azalaka nanzambe. Ba tuana basele ki Daniel complot. Ba kote liye ba réunion. Ba mekanyo. Dabye na fosso lion. Me balonga yete. Po Daniel azalaki nanzambe. E bongo aman. Aseli danani. Mardoshe mitambo. Alobia kosuki saye. Alobia koboma ye. Tant que moi je suis premier ministre, abeti mutu na abeti li kofi na mesa. Tant que nga naza premier ministre, amanya kozala te. Awozo bundi sa race ya jida. Oyebi nongo osuka. E atuka ya kwa. Bandeko ya Jose, balabaka toko fuka melayote. Oza leki na biswa musika. Toko fuka melayote. Awozo bundi sa mutu azalaka na nzambe. Oyebi nongo osuka. Viens aimer dans le Seigneur. Bâton nous totangia. Balongi. Dénominateur commun à Bango. Eh! Et ça qui baki nan zambé. Baki nan zambé Israël. Nyazo bisamoto. Baki zaye. Bako bundisa yo. Me bako longa yo. Te. Yo no go bimamo long. Posa nan zambé. Loko alibaso tomoni. Bango nyoso. Batosa kin zambé. Babanga kin zambé. Deva ba problème. Ah, nan Jacob. Ah, à libité, à négliger Moussalate, Poisobanga, Nzambe, Tomoni Daniel, à l'engité, à abandonner Nzambete, Penzamba Tombolie, Tomoni Pé Aman, Nani Madochen Negamoko, Tomoni Pé José, Toana Tango bien-aimé, Batomaniko Banga. Toliniko sambela, toliniko ye église, toliniko beta maboko, mento banga nzambe te. Soko lingi nzamba kote la yo, banga nzambe. Eza la paz, eza abisengo, eza la olie, eza la olite, eza la obala, oza la celibate, eza la obota, eza nga kobota. Banga nzambe, nzamba kokote la yo, bitumba vina yo, ko banga te. Bazo mone bandeli, ma eba ibi nengen toko suki sate. Qu'il plaise à Dieu de bénir sa parole. Oh non. Au télémi. Au télémi. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Jacob a vu ce qui n'a pas de nzambe la bitumbo. Et les cas qui n'ont pas de casse. Na longi yango te pona za makasi. Na longi yango te pona na mbongo. Na longi yango pona za laki na nzambe. Bien aimé dans le Seigneur. Na lingi to saka si je misa. Si jali boso, ozo kumi sa nzambo za la kati na yo. Tala, ozo kumi sa nzambo yon di mela. E loko satan a sala erre, il fallait akanga yon di manzambe te. Olé, il fallait désorienter yo oya na pepe ikini te. Loko la oya awa olonga. Yangwana bien aimé, tozo beta maboko, tozo pambola nzambe na biso azana biso bandako pambola yi. Eso go yiko sambela, lobanga nazalaka na nzambe, nazalaka na nzamba mobimba, nazalaka na nzamba kokoka, nzambe na ngaze kokoka, azana nzamba mobimba, nzambonga na sambelaka, azana nzamba mobimba, azana nzamba kokoka. Azana mato, akota kabitu baba na bato, abundela kabiso, nzambe na biso, omokota momoyi na biso, elonga na nga, makasi na nga, obundi pe molonga bitumba na nga, kombo na yo kumama, kombo na yo neto lama, kombo na yo zwa lokumu, kombo na yo zwa kembo, kombo na yo zwa masanjoli, kombo na yo zwa koneto lama, na tomboli bonzambe na yo, na tomboli bonzambe na yo, oza nzambe bala, ozokota kabitumba, okota kabitu. Au nom de Jésus, au nom de Kosakola, au Jacob a télémi à l'obinat, au soir, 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 au so
Kevin ange ko suka boete loko anana nzambe bitumbo ngande molong likambo ngande na kolonga bana ko beta maboko yondo kolonga viangwe ko suka boete viangwe ko suka boete yondo kolonga yondo kolonga yondo kolonga yondo kolonga lobana nzambe ngande na kolonga nana kolonga nana nzambe na kolonga nana nzambe na kolonga bitumba nana nzambe na kolonga na kolonga na kolonga na kolonga na kolonga nga na kolonga lobana be na kolonga eso zo sambe lobana nzambe ke na kolonga na waso yo kayote lobanga na kolonga lobana bitumbo e kosuka boyete vinange kosuka boyete bitumbo e kosuka boyete e kosuka boyete e kosuka boyete dande molongi bakuna na kaba kokweya dande molongi dikambo e kosila problemo e kosila dande molongi nasa molongi nasa molongi nasa na nzambe nasa molongi nasa na nzambe bakuna na kande bakokweya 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 au nom de Jésus, ma salée de Daniel, ma réunion, ma coïncée, ma boulou, mais na souka na mo, ma monde, ma kota kou, ma pika. La bana kindoki na ya zon liya minu, alobi la ko zongi somo bola. Oyaka maboko pambo kozonga maboko pa mena suka nango tamba boto la biloko na ye apesa ngo pa chapa amozo tato bien aimé ozo sakola mitambo na bango ekanga bango moko mapulu na bango bango moko bakokota ngate bana na ngate mobali na ngate au nom de Jésus. Véritable berger. Olobina biso même dans la vallée de l'ombre de la mort. Nous ne sommes pas saints. Nous en abissons l'ombre. Bato babora ki Daniel na kuna fosyo babosa na kim ke même dans la vallée de l'ombre de la mort. Nous ne sommes pas saints. Nous sommes avec toi. Talatina nini biso toko banga vallée te. Poto za biso morote. Toza na yo. Pambola bomo ina biso. Pambola maloba na yo na kombo na Yesu. Amen. Ezali ete Nzambe aza na ngambo ya banguna na yote. Nzambe aza na ngambo ya bayini na yote. Nzambe aza na ngambo ya bato ote balingi yo kenda liboso. Nzambe aza na ngambo ya bato balingi te okufa. Nzambe aza te na ngambo ya bato balingi ozalaka kobela.
Zambe azande nangambu na yo. Donc emata, ekita, suka, suka, okoyemba pe lokola Jacob. Donc kanga motema, kenda liboso, tombola maboko. Nkolo to pambola lisusu. On a pourquoi les lois m'emballent au tel sibiso que bao bao bun sabiso baibi soukate kaka yondo yebi na e bandel na souk peo lendi sibiso na pourquoi les lois que souka na bisou kouza la malamo souka na bisou kouza la sengo na bitumbo biso toza balonki tozo bunda te poto longa metozo bunda na katina elonga pambola bana yo oyanuli mingi katikatina biso sepisa bango bomba bango batela bango bundela bango bao batimulaka ba mabulu bango moko bakota na mabulu wa bao basalaki mitambo bango moko bakama na mitambo wa Bao batinda ki mbasu, mbasu e zongi la bango. Pesa bango e singo. Na komono Yesu, tu bondeli bongo. Amen.